Coucou les amis, Balandinho sur Brita Congo TV, na pesbino mbote, bonsoir, bon après-midi, bonjour, ça dépend, ya mboka oyo kutami, ça dépend ya air oyo zali, na mboka na yo, biso toza pourquoi, ni yango na obi, bonsoir et bon après-midi. Na pourquoi lelo na ye muke to meka kusolola, lisolo moko epesi mawa pe pasi. Lisolo ya ndeko mama na biso afandi na kati ya Europe. Ye mo kolo lisolo alobi na nga mama beta lisolo na nga. Beta lisolo na nga po esunga pe bato ebele. Beta lisolo na nga po bato mingi ba meka ko comprendre. Bomande to vivre na mboka oyo. Ezala makambo ebele ebombama. Ezala makambo ebele toza nango. Mais mutu musu awoyeba te ko tangu yo zo ka lisolo muninga. Donc, tant que tu as musapi boye, balula pe musapi pa na yo, c'est-à-dire, tant que tu as lisolo moninga, ezo pesa yo mayele, ezo pesa yo, oye balole ngi nyoko iko tambola. Na poko lelo na ye kobeta lisolo ya ndeko mama. Ndeko mama wana, akutani na problème moko, moye bat ba comprendre te. Mais ye lelo loko akoti na bonzambe, lelo akoti na modindo ya losambo makasi, yango na sosoli. Alobi boye, omoni nde tolobaka, eza na bato musu batambolaka na malédiction na nzoto, eza na bato musu batambolaka na botutu ya libota, eza na bato musu batambolaka na bilakeli mabe ya libota, ou bien ya baninga, ou bien ya clique moko boye, malédiction elati yo, okoni atape malédiction musu na nzela, so oza na bonzambe te, okoko yamba pe malédiction musu ezaki ya yo te oyambi yango, soko za na bonzambe te. Donc eza mawa pe pasi yango tangu ya talisi lisolo na ye elini koloba moko na mususu okoyi kozo ya malamu ya mabe ozuite tangu bapesaka toli bazwaka nyonso te ozo ya malamu ya mabe otiki. Donc tu n'es pas obligé ya kozwaka likamu nyonso o mutu alobi 100%. Okoyoka o analyser na kata analyse na yo oza mutu oza na bwanya o comprendre wa pesa ya malamu ya mabe na tiki. Ndeko mama aza mama congolaise, mama ya Congo. Mama wana lelo akomi kosambela azaka na kati ya Europe. Azolanda pe lisolo. Ndeko mama abanaki na mobali na ye. Mobali na ye bauta pesa na mboka na RDC Congo Kinshasa eloko makasi chiffre ya 00243. Baye na poto. Donc ba en Europe babandi ko vivre ba oumeli parce que bana na bango bana si babala bana si babima bakenda. Donc tant ba ye bolingo ya bomwana babandi ko botela bana na bango en Europe baza batu basali 35 basala ki 35 abo comprendre pourquoi na bi basala ki na conjuguer yango na le passé. Pourquoi na conjuguer yango bongo toko koma na lisolo. Tango babalanaki ba ye ba komi na mboka Europe ba s'installer mwasi na mbali ba s'installer mobali atangi na mboka ya Europe précisément na France. Alors nakotanga ba kombote mais mboka na tangi quand même précisément na France. Mobali atangi penza asisi betude na ye azui pe mosala oya betude oya salaki na mboka France. Ba moni ba sombi nini terrain ya munene bozue banda yepe kopesama moitié kezo monana ba mona kete ba somba terrain penza ba tonga ndaku selon volonté na bango pour avenir na bango babota bana 5 bana si bakola pour l'instant bakenda déjà mais nazongi en arrière nazobeta lisolo ya passé na bango ndenge ndeko mama pesa kinga. Alors tango basombi mabele na bango mwasi azosala mobali atanga betude azalaki médecin mwasi pe asala betude azalaki babengaka bango ba gouvernante ya botel pesa ya ba luxe bomoni na époque botel ya ba luxe ba gouvernante bino boyebi. Alors voilà, qu'est-ce qui s'est passé bayokani basombi terrain na bango babandi ko construire selon ndenge idée na bango moni ba ndaku ya rêve batonga ndaku ya rêve na bango pourtant bakokola ta bana bakei batikela bana bijou moko na Europe quand bien même en Afrique basalaki nante mais ba penser que bana en Europe place bana na bango so babotami batikela bango bijou moko akitoko et salike
babandi ko construire ba sombi place makambo bandi ko tambola construction bandi ingénieur à mondele penza ya bien wana ya solo musale bandi babandi ko tonganda ko zo évoluer ndako epusani ndako kitoko batongi penza batongaki penza bijou na bango. Alors qu'est-ce qui s'est passé quand vous construisez zo salama nanu ndako esilite mobali ya ko constater que akomaki na cancer. Alors, mobile a comme qui na cancer, il y a ba foie. Tanga comme il na cancer na ba foie. En tout cas, constat wana et salamaki nareta. Loko aba mona ki yango nareta. Azali penza na espoir li souté effectivement. Et ko sala ki mobile a kufi. Yango bomoni na baki bazala ki na conjuga ki na le passé pour bazali souté mobile a kufaki. Mobile a kufi ndaku ya rêve esila kite mobali alala ki na ndaku ya rêve te mobali akufi ndaku ya rêve ekomaki presque à la fin mais mobali alala ki na ndaku ya rêve te. Dieu merci ndaku na bango ya rêve ezalaki na crédit te ezalaki penza bozio bandaki ko épargner à côté yango wana makambo nyonso ezalaki kotambola malamu. Bon moi ça sali day ya sali matanga na bana bazaki na bana bango 5. C'est pourquoi vous avez conjugué dans le passé. Bana bazana bango toujours, mais papa a soutien. Bazaki na bana 5, bana bakola, bae kokota na ndaku ya rêve na bango, maman na bana na ye ba kei ba continue. Alors, lokola maman zaki pe na makasi, azalaki non jeune maman, malgré azalaki na bana 5, azalaki na makasi, afandaki asalaki deuil na ye. Pendant 2 ans, 3 ans, 3e année, aïe kobala. Abutana ki na proposant, maman waza ki penza na libaku ya mibali penza ya bien. Mbalo yo aïe kokutana na directeur ya finance. Ezana batu pe batanga, batu batanga na bakongole batanga penza bazali ya na mboko. Alors, tant bakutana ki na directeur adjoint ya finance. Voilà. Ba s'installa ki ba yokana ki mutu wana abala ki pete ndeko papa wana azalaki non marié azalaki na bana na ye mibale mais azalaki marié te bana wana mutongo abalaka mundele alors esimbate ba divorcer na mundele pardon ba kabwana po babala na kite mais babota donc bazalaki na cohabitation na mundele babota ki bana mibale alors e ko sala ke et simbite cohabitation na bongo simbakite fallait na mutu azwa nzela yango ndeko papa wana directeur adjoint wana ya finance akabona kina mundele aye kokutana ndeko na biso oyo akufela mobali oyo batonga ndaku ya rêve basangani bayokani bakomi kofanda esika moko na kofanda esika moko bana na bango bazana éducation bien respect mamusu zotambola bien bandeko nanga soki na yisi bino eloko eleka esala mawa yango nde tozalaka boye il faut ko s'attacher na nkolo il faut ko luka penza elongi ya nzambe il faut ko bondelaka bato ba croyaka te il faut bo croire parce que il y a des choses o eleka kana mokili yo moko mitu nolobi ngayo yo soki nzambe te babiso soki nzambe te nga lelo soki na pema na bomo na zati lelo na se na tangwa ezaka ngolu na yo nzamba bomo. Donc il faut qu'on s'attache pardon à Jéhovah. Il faut qu'on s'attache à la prière et ça nécessaire. Qu'est-ce qui s'est passé? Ndeko mama wana amona qui était à trouver bonheur à sepeli à monique à zongi lisusu na esengo akute na mobali bafanda ki na bango bien bafandika pendant 2 ans 3e année mobali wana soit kufi bota la malédiction et esprit de mort ou l'attaque ndeko wana mais ye pasaki na kososola te aomituna yango eza nini ndeko mama abali 3 fois pe akufeli mibali 3 fois lelo otoloba aza oya koti na bodindo ya prière mobali ya mibala ye kokufa esalaki somo esalaki pe choc esali mawa babotaki te. Alors mobali wana akufi nini cancer lisusu siko tobenga yango nini yango tong balobi malédiction ya libota ou bien malédiction okoki konyata pe malédiction o eza yote onyati yango tango za na bonzambe te okoki pe koyamba biyamba yamba makambo eza yote botutu ezio
okoki pe koyamba donc okoki pe kolokota bilokota lokota oyo eza yo te. Voilà. Et kosala kende koana aye kobala lisusu aye mbalo abalaki su te mais akutanaki na motu na somo wana après 3 ans mobali na kufi bafandi 3 ans mais oyo asalaki deuil mulai te kaka na ba 1 an boye akutani na pharmacien mutu wana aza pharmacien asala betude ya pharmacie donc aza pharmacien mutu omoni ba pharmacien na poto baganyaka penza via bien mutu moko bien simple hein? Mais dommage bafandi na ndeko wana ka pendant 9 mois pharmacien na kufi. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Pharmacien na kuta kufaki asalika crise na musala. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Eye banite et kosala ndeko mama somo tango esali ndeko mama somo abengi libota na ye na Congo alobi non trop c'est trop. Tala libota oliba lukana nzambe bake kotalisa na kotalisa bamoni te botutu boye kobenda na boyebi kaka ndenge masolongo ezalaka o famille ya tata na bino o yo lokolo ozalaki mwana ya liboso fale mbongo ya libala ya liboso mbongo na ya libala topesa na papa kulutu moni biso babantu toujours. Alors lokola azwaka mbongo wana te azaka na esengo te parce que mbongo na yo fale ezala divisé te fale bapesa ye nyonso ata mungu balinga ye balongola te o sipera banoko batata mwasi alingaki te fale mbongo na yo ezala sacrifice lokola mbongo na yo wana basacrifiaki yango te yango wana botutu nyonso ememi yo na bongo ndeko mama ntango ya comprendre ye mpo na ye akanisaki bapesaki prophétie mais ntango aye comprendre ke bafamille na ye bakendaki koluka marabu ye amonaki efa luka elongi na nkolo akotaki na modindo na prière akomaki koluka elongi na nkolo aye komona place ye akomi kosambela nalobi ke eza na baeglise oyo mpe bapaster bazobanga nzambe na Europe bazali eza na baeglise oyo mpe bapaster baotambusa masembo bazali akendaki na église alors alekaki na badelivrance alekaki na oyo nyonso oyo bajeune et prière asalaki yango na motema na ye mobimba atikaki nanu baposa ya nzoto atikaki nanu bapense ya kotala ete ngai nazalaki na bozwi ngai nazwaki mibali ya bozwi ngai parce que mibali yango ya bozwi ya zwi est-ce que asimbi bango na maboko te par contre botutu na ye ebomisi bamibali ya bato alors batata bato bakoti kaka na kati ya botutu na ye parce que malédiction wana eliaki bango tango yoke kose lié na mutu moko aza na malédiction na botutu na ye eye pe kotelema elie pe yo na tala ye tango ya sosoli ya atikali ye kolo likambo atikali mais Dieu grâce soit rendue parce que à comprendre à zongi na makolo ya nkolo tango azongi na makolo ya nkolo aye ko comprendre alobi ete il faut kobeta lisolo na ngai omoni nyonso to omoni koleka nango mais mutu akoki kopesa mutu délivrance ezaka nzambe mutu akoki kosala mutu grâce ezaka nzambe mutu akoki kokangola mutu ezaka nzambe. Tout ce que nous touchons passeront mais il y a que la grâce divine oyo etikalaka éternel il y a une grâce divine azwi ngolu yango atikali azwi ngolu nzambe akutanisi na ye akutani na bonzambe ayambi Yesu comme Seigneur et Sauveur omoni kesali ye ngolu akomi mutu ya sika. Donc ndenge akomi mutu ya sika nyonso ya ye ekomi ya sika babotutu nyonso na bamalédiction nyonso ekoyisami libota na ye na Afrique bazwaki biloko bakendaki kopesa mbongo basalaki penza enveloppe na biloko bakendaki kopesa papa kulutu na ye pona kolongola haine papa kulutu yango basa koma mobange na kati ya mboka kuna na village na bakongo mais basalaki tout pona kopesa ye pona eloko wana ekende na harmonie malgré basalaki bongo pona ngai oui basali devoir na bango comme selon coutume na bango ne bakoki kosala mais délivrance ya so leza na bonzambe mutu aye pa nzambe nzambe akotika ete nzambe aza il tient le monde entier entre ses mains asimbi bomoi âme esprit et corps na biso na maboko na ye oyo ya simbi mutu akoki kobotola te oyo ya simbi mutu akoki koboma te oyo ya simbi mutu akoki kolongola te. Donc tokangama na nzambe bomoi Yoshua Amashia Adonai
Tout ça la confiance na Jéhovah. Jéhovah Rapha, Jéhovah Jireh, Alpha, Oméga, le commencement et la fin. Parce que yenda za mokonzi. Nzambe ndaza na bomoy, yende mtako yiko sikola, ye mtako yiko pesa bomoy, yako yiko longola pema, ya ako yipe ko zonsa pema. Alors, ndeko mama azui grâce, tanga azui grâce, aza oyo akomi ko servir nzambe na ye na motema na ye mobimba, aza oyo, aza kuti na posa ya kobala te. Mena ebete nzambe oyo aresistaka, akoyi ko pesa ye lisusu nyoso. Parce que aza akoma kit na tristesse, bana na ye basi bakola bakenda kenda, basala sala ba vie na bango, mais atikali na kabakata ya ndaku bota nde mambongo ezalaka. Ndaku ya rêve, mukolo ndaku ya rêve alala ngote, ya tikali na kabakata ya ndaku, azo ebata sala nini. Mais nzambo apesaka kimia apesi ye kimia. Nzambo apesaka bolingo apesi ye bolingo. A se retrouver dans la paix, a se retrouver na kimia. Azo banga lisute kimia ekomi moninga na ye, ya esengo tango nyoso. La prière, ça est force. Tant que la prière, ils ont force, c'est vrai. Prière est pour la kate. Prière, ate oumeli. Ozo senga pa nzambe te oumeli. Yeba ngo suka suka ekokisama parce que Dieu est là. Il existe. Il y a un Dieu dans le ciel. Quand il dit un mot et la chose s'accomplit, il appelle à l'existence ce qui n'existe pas et comme il peut exister. Donc, prière est pour la kate. Approchez-vous, venez goûter. Il faut qu'on croie en Jéhovah. Il faut qu'on croie en Alpha, Oméga. Il faut qu'on croie en Mozalsi. Parce que l'icône c'est Mozalsi pe mokeli nango azali. Il faut qu'on croie en mokeli na yo. A changer kaba circonstance via batu. Lelo moninga wana ndeko mama wana vie na échanger akomi na kimia akomi na esengo à se rajeunir. Donc nzambe wana sali ya délivrer aza capable ya kopesa yesusu mobali aza capable ya kotindela ye molongani selon volonté na ye. Donc il faut ko kimila kana nzambe yekutu bango tong bazalaka bazali ko quarter parce que mobali na ye webi ba médecin bazaka bato ba science bango ba croyaka te. Il y a pas la divinité. Par le baka divinité zate. Mokile salama yango moko selon ba science na bango n'importe quoi. Mokile salama yango moko te parce que ça na muto asala mokile. Et ça nzamba azali Dieu est là, il existe. Moi je crois à l'existence de Dieu. Moi je crois à la puissance divine. Moi je crois que nzamba azalaka pas salaka parce que mambo asalaka na bomo ina biso eza parce que Dieu est là. So croire na nzambe okomona ya minene pe ya bikamo. Ceux qui ont eu un na tangwa ezaka ngolu pe mawana ye mutu moko ta otuta toloke pe manabo moy otoza nango afutela kango mbongo pe manabo moy otoza nango parce que y a personne tozo ka pe manabo moy. Non, nous sommes créés par son image. Toza pas créature selon l'image de Dieu. Toza pas créature selon l'image de Jéhovah. La divinité est là, Dieu est là, existaka. Tolanda ba science bat balo bakate. Tolanda bangote. Mais biso tozo quoi, to continue à croire, tout le monde a toujours le beau qu'on a. Biso ba tozo na ba problème, to continue à s'incliner na divinité ensemble, to continue à fléchir ba genou na biso liboso ensemble. Quel que soit ba problème tozo nango, to reçoit solution. Botande qu'on a biso une solution. On t'a fait mi bale ni sato. Mais na yebite, bon moni première partie à l'issue na bete bino, na ko zongela kabino pona ebisabino. Combien nzamba pamboli na yebi ke nzambi wana akopambola ye lisusu na yebi te akobenga nga yebisanga mama tu avais raison pour na yebi si zalaka ka miso na yo ezalaka fixé vers l'éternel miso na yo est tourné ka na nzambe wana parce que il est Dieu, il ne ment pas. Nzamba akosaka te muta mokila ko promettre yo akokoma ko binisa o ko binisa alingi okoma lokola ebinelo ebete bete lokola zoba. Mais Nzambe a kosakate. Quand il promet, il réagit. Quand il promet, il dit et il donne. Quand il dit un mot et la chose s'accomplit. Nzambe a kosakate. Il est là. Il y a un Dieu dans le ciel. Biso ba to croyaka, to continue à croire. Bino ba bozo croire te, boya bo s'associer na biso bo croire. Bo mona. Bo mona makambo belete parce que bozo croire te. Impossible n'est pas son nom. Okoy ko simba Bible dans l'Ancien Testament dans le Nouveau Testament. Au comment un mot impossible était. L'impossible n'est pas le nom de Dieu. L'impossible n'est pas dans la Bible. Il faut qu'on croie. Impossible exact. Talandeng de komama azu délivrance. Talandeng de komama azu kinya. Talandeng de komama azu penza esengo.
à comprendre que anizwa ba malédiction à famille et comme mema bande comme susu parce que ya tikali pona nzamba lingi ya bongwana. Pourquoi? Parce que au moins ba médecin ba lingi ko croire te. Bato ya ba science ezana bato ba croyaka te. Ba ate, bato ba mona ate, bango kaka orgueil physique. Donc orgueil physique wana esala elote. Parce que nzambe ka mutu kolopema, nzambe mutaboma kabiso, nzambe mutabatela biso, yende kolopema. Ye muta dirijaka, mokilo eza na loboko na ye muta desidaka. So ikutu ba roi bazo kufa. So ikutu ba prince bazo kufa. E bongo kaka yo nanga to kende kosala kiteti. Pwani basomba aliwate, ba prince ba roi. Parce qu'il y a un Dieu qui est au-dessus de tout. Il y a un décidé nyoso yango salamaka. Biso batozo croire, bananzambe to s'attacher. Tous à décourager. Même ceux qui problème ne zo mais la solution comme monana. Solution de comment mais monana qui parce que nzamba permettre monana. Yo pe solution na ko monana. Tant nzamba ko permettre li kamne monana. Solution de comment mais monana qui point. Poison ina bon nzambe. Parce que à tourner qui retour, à tourner elonginaye vers le Seigneur. Il faut qu'on se tourne vers le Seigneur. Il faut qu'on s'attache vers le Seigneur. Qu'on fléchisse bas genoux vers le Seigneur. Qu'on croire que Asa Alpha Omega, le commencement et la fin. Les kambate za monene ndengenini. Nzambe Asa nabomo. Dieu est là. Il existe. Tika batbalo bamabe pona yo. Ba biso ba kosela biso ba kindoki ba moyibi ba kindumba ba nyonso ya mabe mais on est là devant l'Éternel miso na biso ba luka pa nkolo soki kutu moyibi na croix azwa ki ngolu kaka yo bazo banoza ndoki oza moyibi kaka yo bazo lapide yo oh yesu asala ki mosa ndumba ngolu yesu asala ki moyibi na croix ngolu yesu ayepo na bandoki babika yesu ayepo na batu ya masumu bazwa lobiko aye pona batu malamu te bato bazomona bana ba science baza très bien baza bien te yeso aye pona bango te aye apesi bomo ina pona batu ya mabe. Alors yo muto ozomona ke anga ibomo inanga te yaka kolela te. Solution eza pa nzambe, solution eza pa Jésus-Christ le roi vainqueur. Tala la croix, l'œuvre de la croix. Tala œuvre de la croix oko s'incliner yo betaka mabolongo s'attacher na Christ au monde abikamo. Na pesi ba mbote ba oya ngani nyonso boza tellement ebele pasteur Jimmy Ndunga umela papa yo moko yebi nini to sololaka s'attacher ka na nkolo omona bikamo na yo ba problème na nyonso ko za la résoudre. Na pesi mbote na oyanga Pepe qui a la le millionnaire yo kwayaka na ona nkolo yo okwayaka penza na nkolo le millionnaire na kata Suisse. Wumela kaka ndongo lingaka maloba nzambe sala pe bolamu ndongo sala ka bolamu nzamba kozongisela yo ebele kozala décourager te. Napesi mbote na oyanga ma copine privée Hélène Louza mère double muto alinga nzambe copine nanga banda lemba mona lemba Hélène Louza mona bangamelo to bando kenaye protestant na CPK lemba to yemba kuna na ba Frank Moulaja biso nyonso ba apôtre Martin Dongala ba apôtre Dospo Nzao donc to yemela penza nkolo toza otolinga nzambe uta bomana wumela ba oyanga boza tellement ebele. Ma copine privée Suzette Massambi Wumela la Comonose Zalaka yo ma copine privée Lydie Kyungu Yaba Kyungustin ya papi Chama Carlos Ugo Bospe Kangami Mokileta Mola Mbutu na pesi mbote na oyanga ipenza boza tellement ebele. Robson Pemba balobi mona suka liaka ebele étranger makonda ya batu ya papa ya mama Tsaka Bernadette. Nabosanité grand prêtre Zikondo Blaise ya trésor nabosanité Kams le Salvador au hasard préfet professeur ya Frankfurt bo mi na boza tellement ebele na ebité na banda wapi na sukisa wapi wana kutsongi na bosani ye ko pepaye bisika zali na zui problème King Mulanga Ingrid Moulanga ya Marian et Balakin nakata ya Liège grande sœur propre Jocelyne Kidjoa ya batu ya papa Eric nakata serein papa Eric Kidjoa wumela boza tellement ibele ba oyanga na ebite na kosisa awate bisou
Nzamba Lola Bomba, Pabatela Bino, Chantal Kapinga, ya Christophe. Bye. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne, Preta Congo TV. Ah, Penza, pas de polémique.